accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presking Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presking Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presking Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presking Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presking Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presking Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presking Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presking Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presking la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct, c'est maintenant. Pasi na nga o mokili kobosana ngai te nkolo na mboka na yo po ete nandima kosalela yo ause Nkolo na ngai tala pasi na nga o mokili ata bakofinga ngai se na yo po ete nasosoli na yo nkembo ata bakotyola ngai se na yo lobiko ya seko Nkolo na ngai tala pasi na nga o mokili Nkolo na ngai tala pasi na nga o mokili Nkolo na ngai tala pasi na nga o mokili ata bakofinga ngai se na yo po ete nasosoli na yo nkembo ata bakotyola ngai se na yo lobiko ya seko Nkolo na ngai tala pasi na ngai o mokili Nkolo na ngai tala pasi na ngai o mokili ata bakofinga ngai se na yo po ete nasosoli na yo nkembo ata bakotyola ngai se na yo lobiko Nkolo na ngai tala pasi na ngai o mokili. E Nkolo na ngai, tala pasi na ngai o mokili. Ata bakofinga ngai se na yo, pwete nasosoli na yo nkembo. Ata bakotyola ngai se na yo, lobiko ya seko. E Nkolo na ngai, tala pasi na ngai o mokili. E Nkolo na ngai, tala pasi na ngai o mokili. Ata bakofinga ngai se na yo, pwete nasosoli na yo nkembo. Ata bakotyola ngai se na yo, lobiko ya seko. E Nkolo na ngai, tala pasi na ngai o mokili. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, ngonga ekoki tobanda programme na biso. Tosengi nzembo na mama motambwisa nzembo. Soki nzembo esili, mama Marie okoya kofungola biso nzela ya libondeli. Mama Marie ya Koreki. Silwa Nzambi ukanzila muki mwana kyame silwa nza 2 3 silwa Nzambi ukanzila muki mwana kyame Tela mese salukia ngunza Nzambi, silwa Nzambi ukanzila muki mwana kyame. Tela mese salukia ngunza Nzambi, tusadila salukia Nzambi mukeleka, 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 tusadila salukia Nzambi mukeleka. Enza vimba mbangi twavuluka, tusadila salukia Nzambi mukeleka, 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 tusadila salukia Nzambi mukeleka. Enza vimba mbangi twavuluka. Tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santu. Tofukami kopesa merci ndenge obateli biso butu mobimba Ti otandisi biso ntongo mpe obombi biso ti na ngonga ya 10 heures. 10 heures ezali ngonga yo olekaka kotia bilembo Nzambe na biso okanisile biso. Papa, tokoloba nini lelo mokolo ya mitano, mokolo tokanisaka mpasi ya Nkolo Yesu na ekulusu mpe bamvuala misato mama Mwilu. Papa, ezali mokolo oyo biso tokokota na kati na zamba mpo na kolela na ntina ya mpasi oyo ezingi na sa ntango. Yoka biso mawa. Mwana na mwana abimi ndako na ye, aye na rendez-vous yo opesi biso lelo mokolo ya mitano. Tala mpasi ezingi na sa ntango. Maladi, nkufa, nzala, makambo ya ndenge na ndenge, mokili mongulumi. Kimia ezali te, mopesi na kimia bobele yo Papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango toye kosenga lisungi na yo, salisa biso. Maye oyo biso toyeli Nzambe na biso, tozwa yango. Toye na basani ya pamba, tozongela lolenge toyeli te. Yoka biso mawa. Tala la jeunesse oyo obetelaki tolo tata. Biso tokokola, tokozala lisusu na mokili oyo te, mais bana oyo toboti ya bana bana biso bango bakotikala. Lelo la jeunesse ebebi, bana babebi, Bana bakomi na makambo ya ndenge na ndenge ya mpasi. Nzambe na biso, toleli, tosengi lisungi na yo. Kimia ezali kati na mokili te. Yiki yiki ti na mabota na biso. Mama azo koboma mwana, mwana azo koboma mama. Boyokani ezali te na kati na lingomba, na kati na gouvernement na biso. Nzambe na biso, toye kolela, kosenga lisungi na yo. Yoka biso mawa, salisa biso. Biso wana tokomi kokende na beko. Tata atelemi liboso kofungola mokanda na yo, Nzambe na biso azali kaka moto. Oyo maye akoloba, oyo obongisi, Nzambe aloba na kimia. Papa tosengi lisungi na otelema na makolo na ye, oloba na monoko na ye, maye akobimisa na ye na biso bayoki, tobomba tosalela mpo te mokolo moko ya mpasi ezozela biso tokoka kobika. Pesa biso bobangi ya kosala masumu mpo te yango ezali ebandeli ya mayele. Kimia tosengi na bandako na biso, kimia tosengi na misala, kimia tosengi na banzoto mpe na milimo na biso. Kufika ba miongo na ba nzanza na baoyo baza na ndaku. Telemisa, Nzambe na biso, baoyo baza na bolembu, na ba prison, na ba hopitaux, Nzambe kota. Maladi ezo kosila te, bazo mela kisi ya ndenge na ndenge. Mais tosengi lisungi na yo na libondeli oyo tokosala, Nzambe, ekoka kobikisa babeli na ba hopitaux, na ba prison. Milimo ebele pe eza kokangama. Nzambe na biso, tosengi lisungi na yo. Yoka mawa. Nkimia ezali te. Nzambe na biso mopesi na nkimia. Moko mibale tolobi ya mabe esengeli ya bomwana tata limbisa ya malamu topesi merci na nkombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu amen. Muzola kwa se mwani mwandavelela sitwaziula nkanda wa mintete wa mintinu mukapu kya nana yanti kabuka makumo le nana na te makuma ya ye tatu votusole ntango na bonso ebu kansi dimba nsambululu ye mbombodolo asielo kyaku Uyave Nzambi ami, ye wila mbokolo ye nsambulu zitisambila sielo kyaku vantadi syaku buabu. Mpasi meso maku matala munzo yayi fuku ye mwinyi muvuma kiwavovila, nkumbu ame yina mokala. Bika wawa nsambulu zitisambila sielo kyaku vantalisi avuma kyaki. Dimba mbombodolo asielo kyaku ye bantu baku Isayeli. Bubana sambila vantadisa vuma kiaki, bika wa wila muzulu mu ivuma ki ukalanga ye bu wilu bika wa yambudila. Vo muntu na vola masumu kwa mfinangani andi, ye dikuswa ndefi ye kuiza dia ndefi vantadisa zikwa diaku munzo yayi, buna bika wa wila muzulu ye vanga mo ye zenga mambu masielo biaku mubedisa wa mbi ye yambula mavanga mandi ma Miza vantu andi. Kansi nungisa wa lunungu ye umvana bonso bwena lunungu lwandi. Vo bantu baku Isayeli bana bedu suwa kwa ntantu bu bavolele masumu kwa ngeye. Kansi bana bangu muka kwa ngeye ye zitisa nkumbu aku ye lomba ye kubombidila munzo yayi. Buna bika wa wila muzulu ye yambudila masumu ma bantu baku Isayeli ye kubavuutula kunti yiwa vana masemau. Vo zulu dina kandama ye mvula kazina kala ko mu diambu dia masumu abavolele kwa ngeye, kasi vo bana sambila ye tadisa kuvuma kiaki ye zitsa nkumbu aku ye fila masumu mau nima buweti kuba longa ndongi buna bika owila mu zulu ye yambulila masumu masielo biaku ye bantu baku Isayeli bu una kuba longa nzila ya mbote yi bafuete kuendila ye nokisa mvula va nti aku yiwavana kua bantu baku muvuayo. Vo malema mana kala mu nti, vo vungaki na kala, vo lengela, mfu vo mfunda vo makonko vo bimpiatu, vo ntantu mina kubanuanisa mu nti awu mu mielo miawu vo kionso vunga. Vo monso mayela mana kuiza buna yonso ndombodolo ye yonso mbombodolo yina sambila wonso wonso muntu vo bantu baku ba bo ba Isayeli muntu muntu bukana zaya kuama kwa ntima andi ye lambula moko mandi kunzo yayi. Buna bika wawila muzulu mukalanga ye ya, yambudila yevanga mo yevana kwa muntu muntu bonso bwena mavanga mandi mamobuze ntima ntima ndikadi ngekaka zeyi ntima mya bana ba bantu. Pasi bakuvumina ntangu za zonso nuzi bana kala moyo muntiyi wa vana masemeto vonzenza mpe ulembo lovuwa mu bantu baku Isayeli. Unatuka muntiyi ya ntama mu diambu dia nkumbu aku, kadi bana wansamu mu kumbu aku ya inene ye mukoko kwaku kwa ngolo ekoko kwa lambuka vo kana kuiza sambi, sambila ye tadisa kunzo yayi buna bika wa wila muzulu mu kalanga ye vanga bonso bwena mamoma na lomba nzenza kwa ngeye pasi bantu babova ntoto bazaya kumbo aku ye kuvumina bonso buvanganga bantu baku Isayeli ye mpasi bazaya vo nkumbu aku Yave wa konzo yayi yintungi di mukumbu wa se mwani mwanda vela. Amen. Lutela matasambila. Tosamba. Tate todena mu mazulu bika nkumba kwa zituswa. Bika kimfumo kya kukiza. Bika luzolo lwa kulavanga mava ntoto bonso mu mazulu. Diakutu kalumbu kalumbu tuvani elumbu iki. Utuyambulila mfuka zeto bonso beto pe toyambula tuvidi mfuka. Kututwala ni mumpuku muniko kasi tutana monkwambi. Kadi kyawa kipfumu kena nkembo enzitu elendo bya mvu ya mvu mukumbu wa semo ani mwanda vela. Amen. Tulombele nkunga. Nzambe Tata, tala biso ndenge mokili mozali kotambola. Nzambe 2 3 Nzambe Tata, tala biso ndenge mokili mozali kotambola. Makambo mabe maleki biso, yango nde pasi eyeli biso. Nzambe Tata, tala biso ndenge mokili mozali kotambola. Makambo mabe maleki biso, yango nde pasi eyeli biso. Kokufa, maladi, nzala pe bitumba, awa tozangi koyeba yo, yango nde pasi eyeli biso. Awa tozangi koyeba yo, yango nde pasi eleli biso. Kokufa, maladi, nzala pe bitumba, awa tozangi koyeba yo, yango nde pasi eyeli biso. Awa tozangi koyeba yo, yango nde pasi eyeli biso. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ya liboso papa, bolimbisa biso pamba te tozali bato na se na ntango. Me kolinga bolingaki mokili, mwana na bino na likinda Yesu Klisto bopesaki makila na mai esopanaki kati nde nde tozwi bolimbisi. Yango wana botikaki kiti na bino ya nkembo na likolo, bokitaki na se mpo na koluka biso mpate ebunga, libota bayindo. Soki totali na mokili, mokili mobimba eza na pasi, me mutu mwindu pasi ne ebanda wuta na ebandeli kino lelo. Ndenge tozoloba lelo, eteni na biso ya mboka na est kuna malade Ebola ezingi. Donc ezo prive ba makambo ebele bato moyen baya meme na Nkamba po batonga Yelusalemi baza na eteni wana eza te, moyen pe bakota eza te pamba te baza na quarantaine. Yango papa nionso wana na mokanda tata Nzambe alobi ke bitumba ekoki kokota te na mokili soki Nzambe atindi yango te. Pe. Malade ekokweya te na esika, bie peste ekweya na esika soki Nzambe atindi yango te. Nyonso wana kozanga kotosa yo Tata Simon Kimbangu, yango wana ememeli biso pasi, kufa, maladi, nzala, bitumba etonda na kati ya mokili. Papa sosolisa biso pamba te tozali kaka batu. Nzoto tolati emipesi mingi na makambo ya mokili, kasi oyo ya molimo ezali mingi te. Yango na mawa na bino ndenge bondimaki koya kosikola biso papa, tosengi mawa na bino emonana, bokoyoka mawa kobanda ba malade, nzala, bitumba, kufa, nionso wana mutu mosusu te azali akolongola biso yango soki bino te. Mokili mobimba ezotala kaka be Yelusalemi, atako oyoki mangomba ezali ebele, bango nionso bayebi na bango Nzambe aza na Yelusalemi. Mawa na bino kaka tosengi papa emonana ndenge lelo ezali elaka ke tomata na ngomba esantu mpo na kolela mokili. Bino tozali ba ambassadeur ntango tolela boyokela biso na nzela maboni na biso Martin mabunga na biso papa. Bino bobongolaki ya mabe ekomaki ya malamu bobongola biso mpo ete bokoyoka bilelo na biso mokili ezwa kimia na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Tosengi maloba epai ya papa. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Lelo tozali na mokolo ya mitano ya poso oyo oyo Tata Mokonzi ya Bule Papa Simon Kimbangu Kiangani na mipepe nyonso oyo ezali komonana na kati na mokili mpe na kati na lingomba mpo ete tokota na mabondeli. Soki Tata Mokonzi ya Bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani, aza kosenga biso tokota na mabondeli, elakisi ete azali kokimisa biso na mipepe ya mabe, mpo na tango wana Tofandi kaka boye makanisi ekoyaka ebele nzoka nde toza bandimi batieli biso mibeko makambo nyonso misato basengi biso tozosalela yango te yango soki toza na kati na mabondeli ndenge tokoyembaka na nzembo na kati na mabondeli nde satan akokimaka biso moko nde Na ntango wana oyebi ete omipesi na mabondeli, longola makanisi esika mosusu, omipesa kaka na mabondeli. Ezali lokola ntango tokokotaka na ndako ya Nzambe, bakoyebisaka biso ete tolongola makanisi nyonso ya libanda, tomipesa kaka na mabondeli na kati na ndako ya Nzambe. Ezali mpe ndenge toza kokende beko. Ndenge tolobeli yango, mokili eza na kinia te. Ndenge elobamaki na tongo, biso nyonso tokomi bakristo, tokomi bandimi, kasi soki toza kotala bizaleli na biso ekokana te na bandimi. Yango nde baza kosenga biso na kati na mabondeli. Mpo na ntango oza kobondela, oyebi ete obosani makambo nyonso ya libanda. Soki totali mpe na kati na lingomba, bitumba makasi. Awa lelo oyo basengi biso totonga Yelusalemi. Yelusalemi basenga biso ya kotonga na yango banda 1921 na ebandeli ya mosala ya Papa Simon Kimbangu. Kasi kino lelo oyo elobamaka toujours eke toza na retard ya 10 ans mpona botongi Yelusalemi. Yango mabondeli makasi mpo ete makanisi mabe ezala te, ndenge batindi biso lisusu totonga Yelusalemi. Pamba te biso na mitema tokoloba ah, nakosala na nga pe te, me oza mondimi nakosala te. Kasi toyebaka ete liloba elobamaka na mpo na botongi Yelusalemi ete soki biso bato tosali te, bato ya mokili tosali te, ye moko Nkolo ya likambo akosala yango, ndenge alobaki ete sikata kimpa mina kundu. Donc biso soki totongi te, Ye moko na Molimo Santu akosala na ndenge na ye, mpe Yelusalemi etongami. Na ntango wana biso bato toza koloba ata tokotongi te ekosala nini? Na ntango wana regret ekoya epai na biso. Yango mabondeli tozokende mpo ete tolela na mpasi na ntina na mokili. Mpasi ezali, bato baza kobomana, makila bato ezali kosopana, bizaleli eza komonana, on dirait toza bandimi te. Tozala bandimi ya Papa Simon Kimbangu, tozala bandimi ya tata ya katolike, ya protestant, biso nyonso toza kosambela na nkombo ya Tata Nzambe, ya Nkolo Yesu, kasi bizaleli na biso na kati na lingomba mpe bitumba ezali. Mabondeli tokokende na yango nde yango wana, et surtout koloba ete na mabe oyo toza kosala na mabondeli, Tata Nzambe ayokela biso, tolongola makanisi ya mabe, totia makanisi ya malamu oyo ekopesa mokili kinya, oyo mpe ekopesa lingomba kinya. Tolongola milimo mabe wana ya kokende kosala bato mpasi, koloka bato nyonso wana, balongola biso molimo wana. Likambo tokokende yango nde yango wana. Tosilisi boye nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, liboso totonda maloba Nzambe na biso, topesaka ba instruction mpo na bapaya. Beko esalemaka six personnes na groupe. Soki omoni okomi place esika okokota beko, bato baza nano kokoka te, telema ozela bokoka six personnes. Beko ya moto moko, bato mibale, Tata Molimo Santo alingi yango te. Beko wana okanisa ke moto wana azosambela makambo mpo na kosenga kimia, mais azosambela makambo mpo na kobundisa lingomba. Yango bazelaka tozala six personnes. Alors kuna mpe na ngambo ba tata pasteur bazali oyo baponama, bazuaka mikumba na biso pamba te mokanda ya Tata Nzambe elobi ke libonda ya bato ya masumu Nzambe ayoka yango te. Toyebi ke tozali babungi na se ya ntango, mais tolekaka mpo tosala tubela tokitisa mikumba na nzela koyoka, komona, kokanisa, nionso ezali mabunga. Tokoka kolongola epai ba tata pasteur mpo tokoka kokota na manso oyo Yawe alobi na biso. Tosenga bayokela biso mawa mpo ete mokili ezwa kimia. O kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santo. Amen. Tika totonda maloba ya Nzambe na biso na kombo misato ya bule. O kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Papa sindika balaba. Biso nyonso tofukama totala kote ya mozoli. Tusamba. Muna zola kwange yese. Ye kwa mwana nge tata mwanda wa vilela Mfumo tufukamane vutula funda lya matondo Ye matondo kwa beno batatu balongo Muna mana malukwama kutuvangilanga muna ntangu za onso matuvutulwilanga matondo Beno lwa vovadio ana lukala nzole vontatu Si lwa sungula mfundu za kitinukia msakala ino kintwadi Kaka twena ye bana beno, bana twena vonio tuziwanuka mukati ka Yelusalemi muna lumbukiki kya tano. Kina munange tata mwanda velela munani kya papa Simo Kimbangu kyangani ngeyivo muna moma wonso matamoneka kuntsha ntango munzaya mvimba e mukati ka dibundu twayenga mampasi twalomba muna bisambu vubeko Fasungi Tata Nzambi, Mfumu wetu Yesu Kristo, Tata Mwanda velela lwa kutufuila nkhenda mpepe mi mikondo lobetela mpasa mi avempuka ya mfumu kalutali nthala masumu metoko kadi nkhenda za benu za mbandu kimbandu kala nkhamina nkhenda zenu konga katuleli kaloni kutulomba kondo takota muna bisambu muna mbiza wonso zitamoneka Ya mfumu uli kututambula kwa betu tukubamana kututambula muna ndomba zetu lwakutuwila kani muna mosi vonzolo na kuikila muna benu twakututwasila luvuva mu musyantangu imukati kwa libundu sitwayanchikana te kuna tufokolela tulilombelwa kaitu ntwali munazula kwa ngese mwana tata mwanda wavelela amen twende nokyambote.